Bonjour la famille, j'ai eu des menaces de mort aujourd'hui. Il y a deux personnes qui m'ont envoyé les messages tout en me promettant la mort si je continuais à faire les vidéos pour soutenir Nicky Menga et Ferregola. J'ai les numéros ici. Alors, la vidéo ici, elle est vraiment sec. Quand vous insultez Ferregola, il y a personne qui vous menace de mort. Quand vous insultez Nicky Menga est insulté bipolaire, Ndumba, Moulasso, chaque jour, il y a personne qui intimide les gens sur les réseaux sociaux. Maintenant, ceux qui ont télémi, tu dis que moi je vais défendre la valeur de la femme ici. Moi je vais défendre Ferregola. Moi je vais défendre Inosbi. On a commis sujet. Il y a intimidation, on a commis sujet à la mort. Il y a des mamans au numéro na bango na tchawa bazana na Congo Kinshasa précisément. Mais n'habite son bazana qui numéro 243. Qui m'ont promis. Ils appellent au Kébi Samoutouté. Ils m'ont promis la mort. Ils vont m'envoyer de la maladie pour que je puisse mourir, puisque je suis en train de parler mal, négativement de Fally Ipupa. Le problème est celui-ci. Chacun a le choix, mes chères femmes, mes chères sœurs, parce que vous avez aussi n'abîmez pas sœurs. Ceux qui ont au moins que Fally a zoé bien, c'est au choix. Mutu oya koya ko pe kisayo ko pe sa poe devine ayo azati. Nga Gilma, selon moi, Fally Ipupa par rapport à Ferre, Fally ayebi koyembate par rapport à Ferre. Ferre a une très belle voix et il sait vraiment nous donner la vraie rumba par rapport à Fally. Ça c'est selon moi. Ba o baza koloba Fally a leki Ferre, c'est ça selon bango. Bango pe baza na droit ya parole. Awa bofingi Nicky Menga za ndumba aza mulaso aza bipolaire aza muyibi. Choix pour devenir bato baza koloba bayoki pe na internet bato bele batikala pe komona Nikite. Mais makambo bato baza koloba na réseaux sociaux bango pe bazo salela ngo émission. Tout comme moi, j'ai écouté Sarah Tola. J'ai écouté Tina Ipupa parler de la réalité de Fally Ipupa. C'est Tina qui a dit que Fally avait tué ses parents. Sarah Tola nous a dit que Nana Ketchup était une fille de boulevard, une femme de couloir. C'est Sarah qui a dit. Pourquoi Botika n'a jamais menacé Batouana? C'est moi que vous voulez menacer. Pourquoi vous me menacez pendant que moi je relate les faits Oyo Bao Baza Koloba? Oyo, Bamema qui m'a mis sur les réseaux sociaux, Boza Botika Bango. Fally n'est pas mon camarade. Aza Moninga n'a pas ça, j'accepte. Il est musicien, moi je suis chroniqueur. Chacun fait ses choses. Ce qui est, Azo Yemba Biente, n'a pas repris sa foi de vie, n'a pas Azo Yemba Biente. Ce qui est, vous avez une émission, vous êtes obligé à vous faire. Ma chaîne est belle à vous faire. Ma chaîne est belle. Il ne faut pas venir dans la chaîne pour vous intimider. Ce qui est une émission, vous êtes. Bloquer chaîne nanga kutala kayangote. Ce qui est appelé une émission nanga ite, tu n'es pas obligé ya kutala. Soit ce qui est abonné, ou se désabonné na yokaka parce que na kozonga jamais na zéro. Na koma na 31,000 na kozonga jamais na C. Na zoke ne kali boso. Nyoso mukolo Fally a sala 1 milliard de vies. C'est moi qui lui ai appelé milliardaire. Pourquoi pas tu as fait batika la jamais ko condamné ko betanga. Mukolo Fally a salaki sold out soki na Togo ngana loba na salaki émission soki Fally a quel libanda na supporta kayi soki a quel libanda ngana Fally tozana guerre ya famille faire une guerre na yena nikimenga na bana ngana za batu nyoso basalaka ba émission pona makamwana mais yo ozui audace ya kobenga nga okobomanga okosala ba machine na bino pobo manga je mafu na sina lobby. Ba numéro nanga déjà na bino na tiango au mutu nyoso a partir le loboye ba soki na kufi soki na zui malade eza batu mi balé o ba promettre nga liwa da 2 semaines batu o ba promettre nga liwa na zo tia numéro déjà za wana botala yango
mukolo musuba ko sala erere kaka bakutia ba photo na bangona bakapti na ko kanga ba photo wana na ko tia ngo na ba internet boye ba batu oyo ki enve ma peau eza bango wana mutu nyoso aza ko finga mama mapasa aza ko finga chaque jour nikimenga nani mtu atiae baba nini nani mtu alinga anini depuis que na mama mapasa aza ko finga ni soki nani nikimenga depuis que bozako bazako ko bazako traiter bango ya naliwa mutu te mais pona bango c'est normal pona ma chatal soki bomolo ifie aza na droit ya ko finga mais soki mutu mususu aye na droit de riposte bozo yana ba intimidation na bino soki boza makasi soki bino ba okufa kati boboma parce que bino boza éternel ona yebi tant que kozala na vie okolongwa ka jamais na mokili oyo vivant okoleka na nzela aliwa et puis mutu aza na Afrique force na yoza akoboma ozoboma et puis on na vie pe okochanger te okobonga te otikala kaka yo ndenge oza wana okotikala kaka kolala na sia moustique okotikala kaka ba fan ya fali kupa fan okozala pe mutu ya fali te fan moko simple ofali akotikala pe koyeba te nga na kotikala toujours koloba boye pona nga ça n'engage que moi ça n'engage engager yo te et engager nga Niki Menga aza plus belle que Nana Ketchup. Niki Menga aza na taille ya bien que Nana Ketchup. Niki Menga aza kitoko que Nana Ketchup. Niki Menga aza charmante, aza élégante. Pona nga, ça ne dérange, ça n'engage que moi. Nana Ketchup aza kitoko te. Nana Ketchup atikala jamais koza la moi si a fali. Ba fandi place moko me babala te. Eza vérité pour changer ango te. Nana Ketchup aza concubine a fali. Aza moi si na été po. Mariage salemite ezate ya niki to mona ye na meri ya fali to monite toko ya koloba makambo lokutate foto loba verite toko loba verite olinga olinga te osilika osilika te ozala soki waro ozala waro te verite ezake fali na feri fali aleki feri na visibilite me feri aleki fali na musique makambo ya musique musique ezaka koyemba te ezala musique Eza la chorale oyo ba musicien fere ba yembaka ba leki ba chorale ba choriste ya fali bota la mtu ambassade kaki na television ko yemba biyembela est-ce que mbozana musicien ya fere oyo ko yemba boy bota la boyo ka concert ya fere oyo abete na stade des martyrs place eza polele boy yo ka son ya bato wana ba français baza ko yemba boko ki jamais ko comparer mona fe na fali pupa soki na lobby boy yo ngi ko kondanenga obi fe fali aza masa na ngake aza chanteur me bien te ale ki fere te ale ki pe ino subite ale ki bina filete ba vibrato nyoso ba le kote ko yemba boy to lo ko yemba fali ale ki bango nyoso l'experience bango tout fali ale ki bango l'experience ale ki bango na succès ale ki bango la visibilité mais bango pe baza na eloko ba le ki fali nango eza ko yemba Bale ki fali na koyemba. Oko shanji yango ndenge nini. Yo olingi ko dikite batu soki fali aza ko mibenga Mobutu. Mobutu akufa he. Mobutu akufa na ki diktature na ye ava akufa azala ki demokrate. Soki bozo kanisa fali aza Mobutu diktatere. Ako kufa diktatere te akufa demokrate. Paske bako lomola ye na pouvoir akoye bako negosye. Bota la fali a 10 ans pase na lelo fali aza na shit. Fali azoko kisa 20 millions de vite lisus akoma mutu ba 5 millions 7 millions 12 millions ekale bota la signe d'état so mutu alobi vérité bokomi ko intimider ye yo ko intimider mutu po oye opoza na kisi ya koboma yango ko bana ko intimider bato ba kidnapper baza wana na Congo ba kidnapper baza na kino wana bozoko ka bangote me bazobomela bino bandeko ba Rwanda baza na Congo place nyoso Bozo ganga ba Rwanda bazo boma biso mais oza incapable ko boma Rwanda mozo nga ko boma Congolais moi si mo ozoba mutu ezo sala te fo ko zala mayele mutu oza ko bomela bino ba Congolais milliers de milliers so, chaque jour boganga ka 8 millions de morts 8 millions de morts yo sposa na maladie oza na bakisi ya kobwaka ya bambasu wana mais ba Rwanda baza ko tambola na capitale wana ozo mona bango te makelele kaka makelele Force na yo ezala pona mutu azako sala makambu na ye na place na chronique na ye azako sala vie na ye na marque na ye atikala jamais ko bengisa yo na chaîne na ye te ndesika yo ozoke ne kozela force pandake na kino wana opo ozako zwa moto ozobanga kutu kota taxi
pona insécurité nous avons bakisi ya koboma bato baza ko tien sécurité na mboka ozoko kati makelele kaka ya pamba yango na bakabino bakongole poto konté évoluer za passe ko évoluer akongole za passe parce que mitu na bine sala ka à l'envers mutu na mutaza na droit na mini choyo ken piana combien de fois fingi feri combien de fois baza ko finga mama ya feri nani mutaza nani mutaza ko ni baza ko mona ngo mutu na mutaza ko devina bango ko finga ba fingi na bango mais ngana ye ko défendre mama ya feri combien de fois trois fois bosi ko yoki baza ko défendre ye ngana zo ko défendre parce que za mama ngana za na affection ba mama bo fingi ni kimenga bipolaire soki mwa si azoba moyibi ngana ko défendre parce que za mama bat kaso na bandi ko finga nani yo soki nani ko fta na droit de repose pona nana kichap c'est parce que mutu nyoso aza ko forcer bat boza ko forcer bat balo bake aza mwa si ya fali ngana za ko lobaza mwa si ya fali ke aza concubine ya fasi fali parce que preuve ya mariage zate ba ko so ba fani place moko benga ngo union de fait mais za mariage te parce que bat nana mérite mais ya nikimenga tozo tomona ba photo bakendeka bakena meri fali abala nikimenga ezali kama lokutate fali ayebi yango so do lobike fali azokosa na banzembu mususu alo bakena soki nanake cha mutakomi sai papa lukuta yom fane kuto yebi keza lukuta mwasi mwana ya fali alibozeza ezakeina eza nani soki nani Marcus Stein soki bo mutaza ko bimisela bino ba vérité bino bolinga ka vérité ti bolingi mutaya ko ayara lukuta lokota ba lokola banani yo bambuta likasu bayaka na balukuta o yu arene za sold out yo mama o za koloba est-ce que oza ya sold oza ya kunima ke yu arene za sold out webi ke za lukuta za sold out ite ngana ko sala marketing promotion ya fali soki e komi 2 semaines avant concert nena kolobela e parce que ngamba kamyoso ya fali alibana na lobela mutako shanye ngaite nazamu tu ya feri te nazamu tu ya mutute nazamu tu ona sepedakane na miziki ya Inos B nga naza grief me Inos B jamais akubenga nga kupekisa na lobe la fali jamais parce que kamera ya ngai liba limiere ya ngai tao nazako zwako na sale misho ya ngai eri bozako finga nga ngai mbozo finga Inos B te bozo finga feri te bufingi nikite nga mbozako kumbena se manasala kama kamu nandenge nga nga mtu na sala kubwa emisyo ya batu balobela kafali kutu baibu koloba kosala emisyo te nga na lobela fali danje ti batu nyosu baka mwa kaka awa natika na zwae kolobela feri natiki na lobeli fali epi na zongi feri na zwae nani yo Inosbi nga na zaona na lobela kamututu soko osali ereri na dimareyo na te plasi msusu na zaka bongo sika yo otiko hibi makamu wa miziki te oyebi kosala promotion te ozaka ka fan makambo kifani yango pe osala ka analyse ya kifanatisme te ozaka ka fanatique moko boy perdi ozoka ngamisu oyebi te nini ezako tambola na makambo ya fe ya fali lelo aza na problem otozako loba ya visibilité ya fali ekiti makasi yo za incapable akolobela ye ofali na Congo ozo bate makambo nini ezole kalibanda yo ozoko se contempler na musique ozako beta na ndako fali danger tala ka pe libanda est-ce que fali azo beta danger pe libanda ba o ozako loba Spotify wana ba azale les plus streamer eza ya solo mais ba stream yango eza ya gratuit soki ezalaki ya costumer pe na ya solo ya mongo nde ba zo ba disque d'or rebelle dans la population na biso ya Congo toza plus soki 100 millions tia pe ba kisa ya diaspora libanda mais musicien ta mon côté ça capable ko teki sa 50 000 fali voilà que zo esa la 5 ans ko teka 50 000 apam bo comprendre bo comprendre ka pe makamu em baza ko sala la bino ba analyse bo ye ba ka ke eza na batu ba bi makamu ko le kabino bino soki mzambi apesa bino chance ya koyoka ka boyoka ka pe après koyoka bo sala ka pe ba analyse olia koyaka obanda ko intimider mutu ka ka boye ça qu'on a la capacité à coyer que la macabre à comprendre ma camouflage à coloba aux autres bacs du lobe là okoboma boma na yo koti kala na osé koyo okufakate na famille na oba tu bakufakate na bakufate bako kufakate biso to koleka oboma ngale lo banga na to koleka biso tu wane zanzela ya mutinyoso olingo linga te na yo okoleka.
Et puis quand mutu ali boso ba tuloko la binonde ba kende dimanche n'église nzambe ava bola la boza okumisa on nzambe azo lokumu nzambe azo lokumu akoyoka prière ya mutu abo enenge nini ona lobakite